Bonjour, bonjour peuple congolais, peuple congolaise. Bonjour, banadinho sur Adosa TV. Donc, est-ce que tu es sur mon canal Lelo, bandeko poto zali kote le misa, bana volozi nyoso, bana kongo nyoso, oyo balanda kabiso, na ba réseaux sociaux, oyo bazana social mboka. Bonjour, Adosa TV, bisika ozali, yayo yango yo. Musala kitoko, ozali kosa na kati ya mboka na biso, ozali parmi ba oyo bazali konté na kati ya mboka na biso. Merci. So ki lelo to telemi sousa mokona lelo bande kwa nangai toza na tina ya sensibilisation, na tina ya sitting o ezo li kabiso awa le 1er octobre eza un jeudi. Toza li wana pona kusuteni Dr. Mukwege. Pona application di rapport mapping. Balandi nyoso bazali kwa landanga na Adosa TV, boko kupataje video oyo. Ba mama nyoso o bazali kwa landanga na mama oyo boko kupataje video oyo. Toza na besoin ke bako wako aplike. A rapport wana bandeko nangai parce que ba oyo nyoso ba boma ki peuple congolais ba oyo nyoso ba sa senyoso oya mboka na biso ba ko akozala juger bandeko nangai yo mama ozali ko landangai yo papa ozali ko landangai yo elenge ozali ko landangai oza bana sosia mboka botema le 1er octobre toza ensemble bino bandeko boza na mboka na Congo boko ra ko sensibiliser bandeko na bino bazana libanda toko ko sana bango ensemble ba message na bino kezala très important. Et comme la bande konabino, oyo bazali ko ignore ma kamambo kanabiso, bango se batele ma bande konangai parce que soki totemi ebele, ezali place ya parlement européen, ba mi konti ebele ba kozala wana, bande konangai, toko profite na occasion boye, oyo ekoleka le 1er octobre bande konangai. Rendez-vous ezali na 14h jusqu'à 16h. Peuple congolais, ba pesa ke rendez-vous na 14h. Akoyoko bimila biso awa na ba 16h. Non. Rendez-vous na biso bande konanga bazali kolanda. Balandi Adosa TV. Rendez-vous na biso na sitting na biso le 1er octobre. Zali na 14h jusqu'à 16h. Nde konanga itozo singa ba mama situ. Ba mama situ bozale bele. Parce que oyo bazo viole. Baza ba mama. Oyo bazo viole. Baza bana na biso. Ba oyo bazo ko boma. Baza bana na biso. Baza bande konabiso. Alors situ na osinga ba mama. Boza le bele parce que bino ba mama, biso ba mama, mouto portaka bana 9 mois na libumu, biso mdo yebi pase ya bana, o bazo bo ma batatal bazo ma baiza, biso mdo bimsi ba wana ba bumu na biso. Ala wana singi ba mama vrema, boza le bele, na ba lenge, na ba tata boza le bele, parce que ezali vrema okazwe ki toko bande konangai, to me ba foto nyoso ba bande konoso ba kufa, to me ba ba foto nyoso ba preuve nyoso oyo ba viola bande konanga nyoso oyo za ne preuve moko boye ba viola ba boma assassinat ba boma bande konanga bosa nango jour wana jeudi. Alors na bonde libino bande konangai bilenge ba mama na biso ba papa na biso bosa ngate le 1er octobre c'était un jeudi bosa ngate bosenga ba permission na musala bande konanga pona jour moko vraiment. Et que ça très important, bah oui, nabiso, oyo basi, kokufa na mboka nabiso, bandeko nangai, po, bako ko, toko rako, no, ko, koko rako, no, re, ba mémoire na bango, bandeko nangai. So ki chichime salamite, mwaye, ba mili mwa bandeko nabiso, na, ezan, na kimia, ezalite bandeko. Alors, toko ko souteni, Dr. Mukwege, na application di rapport mapping, oyo bandeko nangai, ezali très important, yo za mwa na mboka, telema bandeko nangai, bo kitana place humanité, bo kitana, Ave oye landi 51 bande konangai. Vraiment ekozala très important. Yon de konangai ozana mupandi, ozana voisin, tinda message. Poto salabisou nous sont ensemble na jour wana. Ekozala vraiment. Et c'est un mingi bande konyo so bosa la présence na bino wana. Ba presen bele bakozala wana bande konangai. Toko kotombo la bavouana biso. Ba mwana ba kongole ba ze bele. Ba mwana ba kongole ba zana soucia mboka na bango. Alors na osenga yo mobunde la mboka Adosa TV. Journaliste monene, o pesa ka message na monde entier, partager vidéo oyo, comme ça balandi nyoso ya mboka na biso Congo, bako ko partager vidéo oyo, bako ko so message oyo, donc to kozana parlement européen bande konangai to sala nombreux place wana parce que message eko ka koleka, boya ebele ba mama na ngai, ba papa na ngai bilenge, boya ebele pona ko mudela mboka na biso, pona unité wana to sala nango bande konanga to tombola ba voix po tellement ba président ba kozele bele wana bande konangai message koleka ba mona ke tozana posa kovanda na mboka oyo te ya mikila poto tozana besoin to retourner na mboka na biso tozana besoin ya libération ya mboka na biso tozana besoin ba oyo nyoso ba iko détruire mboka Congo
ba démon yo so ba yo détruire mboka Congo na biso to ko ka ko benga na bango basonga na bamboka na bango. Alors peuple congolais soko sana souci ya bandeko na biso oyo bakitisa makila na bango na mboka na biso wana soko sana souci ya bandeko na biso oyo milimu na bango ebunga na mboka Congo. Alors telema journal le premier tous à l'ensemble hein. Ezali jeudi rendez-vous ezana biso na 14h à 16h ingeta bana vuluzi. Merci Dosa TV, merci Balanio sa Dosa TV. Bo s'abonner massivement na chaîne Nabiso Kitoko parce que tout ça pour na kolobela makama mboka. Ingeta à la prochaine. Merci. Bye. Bonjour peuple congolais, peuple congolaise. Bonjour Balanio sa Dosa TV. Donc est-ce que toi tu es sur mon canal lelo bande ko pour tozali côté le misa bana voluzi nyoso bana Congo nyoso. Oyo balanda kabiso na ba réseaux sociaux oyo baza na social mboka. Bonjour Dosa TV bisiko ozali yayo yangoyo musala kitoko ozali kosa na kati ya mboka na biso ozali parmi ba oyo bazali konté na kati ya mboka na biso. Merci soki lelo to telemi susa mokona lelo bande ko na ngai toza na tina ya sensibilisation na tina ya sitting oyo ezoli kabiso awa le 1er octobre eza un jeudi. Tozali wana pona ko soutenir docteur Mukwenge pona application di rapport mapping balandi nyoso bazali kolanda nga na Dosa TV boko ko partager vidéo oyo ba mama nyoso oyo bazali kolanda nga na mama oyo boko ko partager vidéo oyo tozana besoin ke bako ko appliquer ba rapport wana bande ko nangai parce que ba oyo nyoso ba mama ki peuple congolais ba oyo nyoso ba sa senyoso oyo mboka na biso bako ko zala juger bande ko nangai yo mama ozali ko nangai yo papa ozali ko nangai yo elenge ozali ko nangai oza kana sosia mboka bote ma le 1er octobre toza ensemble bino bande ko boza na mboka na Congo boko ra ko sensibiliser bande ko na bino bazana libanda to ko kosana bango ensemble ba message na bino kezala très important et comme la bande ko na bino oyo bazali ko ignorer makama mboka na biso bango se batele ma bande ko nangai parce que soki totemi ebele ezali place ya parlement européen ba mi konté belé ba kozala wana ba de konanga to profiter na occasion boye oyo ekoleka le 1er octobre ba de konangai rendez-vous ezali na 14h jusqu'à 16h peuple congolais ba pesa ke rendez-vous na 14h akoyo ko bimila biso awa na ba 16h non rendez-vous na biso ba de konanga bazali kolanda balandi ya Dosa TV rendez-vous na biso na sitting na biso le 1er octobre ezali na 14h jusqu'à 16h ndeko nangai tozo singa ba mama situ ba mama situ boza lebele parce que oyo bazo violer baza ba mama oyo bazo violer baza bana na biso ba oyo bazo ko boma baza bana na biso baza ba ndeko na biso. Alors situ na singa ba mama boza lebele parce que bino ba mama biso ba mama muto portaka bana 9 mois na libumu biso mdoye bi pase ya bana oyo bazo boma ba tata bazo boma baza biso me biso bana ba bumu na biso. Alors na singi ba mama vraiment boza lebele na ba lenge na ba tata boza lebele parce que ezali vraiment occasion ki toko bande konangai to me ba photo nyoso bande konoso ba kufa to me ba photo nyoso be preuve nyoso oyo ba viola bande konangai nyoso oyo za ne preuve moko boye ba viola ba boma assassinat ba boma bande konanga boza nango jour wana jeudi. Alors na bonde libino bande konangai bilenge ba mama na biso ba papa na biso boza ngate le 1er octobre c'était un jeudi. Bosangate bosenga ba permission na musala bande konanga pona jour moko vraiment et ko sala très important ba we na biso oyo basiko kufa na mboka na biso bande konangai po bako toko ka ko noko kuko ka ko honore ba mémoire na bango bande konangai soki jijime salamite moyen ba milimo bande konanga biso na ezan na kimia ezalite bande ko. Alors toko ko soutenir docteur Mukwenge na application di rapport mapping oyo bande konanga ezali très important. Yo za mwana mboka, telema bande konangai, bo kita na place humanité, bo kita na are oye landi, 51 bande konangai, vraiment eko zala très important, yo nde konangai, ozana mupandi, ozana voisin, tinda message, poto zala bisou nyo so, ensemble, na jour wana, eko zala vraiment, esengo mingi, bande konyo so, bo zala presence na bino wana, ba presen bele, ba zala wana bande konangai, toko kotombo la bavuwa na biso, ba mwana ba kongole, ba ze bele, ba mwana ba kongole ba zana susia mboka na bango. Alo na osenga yo mobunde la mboka Dosa TV. Journaliste monene. Oyo opesa ka message na mon natye.
partager vidéo oyo comme ça balandi nyoso ya ya mboka na biso Congo bakoko partager vidéo oyo bakoko sa message oyo donc tokosa na parlement européen bande konangai tozala nombreux place wana parce que message ekoka koleka boya ebele ba mama na ngai ba papa na ngai bilenge boya ebele pona komutela mboka na biso pona unité wana tozala nango bande konanga to tombola ba voix po tellement ba président ba kozela ebele wana bande konangai message koleka bamona ke tozana posa kovanda na mboka oyo te ya mikila poto tozana besoin to retourner na mboka na biso tozana besoin ya libération ya mboka na biso tozana besoin ba oyo nyoso ba iko détruire mboka Congo ba ba démonio so ba iko détruire mboka Congo na biso toko ka kobenga la bango basonga na mboka na bango alors peuple congolais soko sana souci ya bandeko na biso oyo bakitisa makila na bango na mboka na biso wana soko sana souci ya bandeko na biso oyo milimu na bango ebunga na mboka Congo alors telema journal le premier tous ensemble hein ezali jeudi rendez-vous ezana biso na 14h à 16h ingeta ingeta bana vuluzi merci Dosa TV merci balandio sa Dosa TV bo s'abonner massivement na chaîne na biso kitoko parce que tous ensemble na kolobela mboka ingeta ingeta à la prochaine merci bye.